Bonjour, bonjour, mbote, mbote, bande konanga na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christo. Na sepeli lelo lisusu bande kokoye liboso na biso pona ko pesa biso message révélation oyo nzamba pesi ngai. Mais bien aimé dans le Seigneur, révélation ezali vraiment, vraiment important ngai. Et la kisinga sou mingi e choke ngai pe vraiment eza message moko très important, révélation moko profond. Oye sengi ngai na biso bandeko mi bien aimé dans le Seigneur. Na ba papa, na ba mama congolais tolanda. Message yo, na ba papa, na ba mama tolanda yango. Papa koyi ko sunga, mama na message oyo. Mama pe akoki ko sunga li bota na ye mobimba a partir ya message oyo. Révélation nzambe alakisi biso, nzambe memi ngai kolakisa ngai. Makambo nini esalamaka. Place basala ka basuki, mais bien aimé dans le Seigneur. Place balongo la ka basuki oyo bateke la ka biso. Surtout ba femme africaine, na ebi ke ba américaine pe bazana ngo, mais surtout biso ba ta poso moindo. Pona nini biso. Na ebi ke ba kolo msusu men mindele pe ba koma kotia ba suki. Wana mezali mingi mingi na communauté na biso ba africaine. Donc to landa message vraiment eza important. Nzamba meminga po la kisangai. E sika ba suki wane utaka. Makambu nini ba sala kakuna. Me bien aimé dans le Seigneur. Naza choqué. Naza vraiment choqué. Nako mona makambo o nzamba la kisingai. Na uka kia mwona sango. Eza deuxième message nzamba pe singa pona basuki. Pona makambo basuki. Na partaje ki message ya liboso. O etinda ranga na buaka basuki wana. Na partaje ki yango je pense. Na se ya ba video. Na chaîne na biso awa boko yiko retrouve video wana. Ou bien na Facebook. Ezaki message ali boso papa pesa inga pona basuki. Ayeko memanga isiko na profondeur. Nzamba meminga na profondeur. Pona ko lakisangai. Pona ko pesangai makanisi na ye. Profesi eza makanisi ya nzambe. Pona biso ba kongolese. Pona biso ba femme africaine. Pona nini nzamba zolo bela biso. Poto zali na mission oyo nzambe apesi biso na mokili. Ezali na makambu oyo nzamba zo ebisa biso a partir ya message oyo azo s'adresser na biso basi ba femme africaine et puis même ba papa na lobi ba papa po ani po ba papa ba koki ko sunga ba mama na message oyo ba papa ba koki ko mema éclairage na message oyo tant mususu mama zo comprendre te to mama za na mikakato na ya ko tika ya ko comprendre makambo nzamba azo senga biso mais papa ko yiko sunga mama na message oyo ezali message moko très profond vraiment to landa yango na bokebi na yambo to kota avant to kota na message na biso to tika nanu mama oyo na maboko ya nzambe na biso asunga biso azala na biso banane bandeliti na suka molimo ya tata asunga nga na kopesa message avec sagesse po eza ba message eza biloko ebombana donc totiki mama na maboko ya tata pe na zotika bino bana nzambe nyonso na maboko ya nzambe abatela bino apesa bino lisusu ebele apambola bino bo pambola mabo pambola mabana nzambe bo tchalo boko penza papa pesa biso nyoso makasi tata nzamba pesa biso makasi ya kokota na evre na ye o eza evre nzambe za yangate eza musala ya nzambe o ya pesi na biso nyoso tu to eba ko exhorter baninga to eba ko partager message o eza message moko très important to eba ko panza yango na baninga na ba fami po eza po na liberation po na deliverance na biso to ko comprendre makamuni nzamba la kisinga na kati ya message mais liboso to tika moment oyo na maboko ya nzambe papa to ye pa ina yo na ko zongisela yo lokumu po na message o pesi biso po na revelation oyo pesi biso bana na yo makambo ebombana ki to ebaki te obimiseli biso yango na poisa parce kozali nzambo ya mona ka makambo ebombana oye salamaki na molili po na kobimisa yango a la lumière du jour to pesi yo merci papa to zongisi lokumu epai na yo
tika ete ngonga oyo papa ezala ngonga oyo yo zo assiste biso oyo zo mema biso yo moko na molimo na yo na ko libérer message oyo ngai instrument oyo oponi na mona na te na limwa na disparaître na miso ya bana na yo yo molimo ya tata nzambe ozwa esika na nga pona ko pesa bana na yo message oyo pona ko pesa bango discernement pona ko kotisa yango na mitema na bango pona ko sala ndengo yebisinga papa ba mettre yango en pratique ba mettre message oyo en pratique tika kombo na yezwa lokumu papa na kombo na Yesu Kristu o banda na biso banda ne bandeli ya message oyo tina suka na kombo na Yesu Kristu o pambula bana na yo sika nyonso bazali o lokalize bango papa pesa makasi na moto nyonso na mwana na yo nyonso akoka ko sosola message oyo e azala delivre na makambu nyonso tu oyo ya mabe o revele biso na message oyo na kombo na Yesu Kristu. Amen. Donc voilà mes bien-aimés dans le Seigneur, na sokota na message na ngai. Oyo papa pesi ngai po na ba mèche. Mes bien-aimés dans le Seigneur, toyoka makambo ba mèche, toyoka nzambe koloba na biso ke ba mèche za mabe. Pona nini toyoka peut-être na likolo ke ba mesh wana ba mesh o nazolo belalelo o nzambe ala kisinga nzamba meminga na end nzamba meminga ina end na molimo nzamba meminga eti esika makambu wana ya basuki ba ceremony me bien aimé dans le Seigneur eza ba ceremony esalamaka pona kolongola ba basi ya ba indien na mibali ya ba indien na mibali kolongola bango basuki na bango na mutu mais pourquoi pona nini et comment eloko nini esalama kesika wana secret nango ezali nini spirituellement eloko nini ebombani na kati ya makambu ya suki mais bien aimé dans le Seigneur tolanda message yo na bokebi donc na lali nzamba zola kisanga boye na komi esika moko na lobi bien nzamba meminga na end na komi na kati ya na mboka wanda na end na komi esika nzamba memaki ngai na moni na komi liboso na telemi nazo tala nazo contempler makambo zo salama na komi liboso ya full moko ya munene full moko ya munene munene bato bazaki donc ebele alors batu wana nyonso bavandaki wana baza batu a race moko donc baza ba indien bavandaki na mabele bango nyonso bavandi na se ko vanda bavandaki na se mais bien aimé dans le Seigneur bazalaki mutu na likambu na ye bazalaki mutu na problème na ye na mikakatano na ye na maladi na ye na ba problème na spirituel na ba kindoki na ye ezalaki ba problème ya ebele ndenge na ndenge alors nzamba lobi na ngabwe adasa telema omtala omona makambo zo salama alors na telemi na bandi ko tala makambo zo salama namoni batu mususu ba telemi ba ye ebele batu osiko ba ye ki ba ye ko telema liboso ya batu ba vanda ki na se donc batu wana ba ye ki bazaki lokola ba maître spirituel bazaki lokola po bango bazana ba pasteur te bazana na nzambe na bango bazana na croyance na bango ba ye ki na batu na bango lokola ba mbikudi na bango lokola lokola ba maître spirituel lokola ba nganga banganga o basana pouvoir ya ko longola ba maladi ya ko longola milimo mabe bato ya lolenge wana alors bazalaki ebele baye alors mutu ba maître spirituel na bazu mutu bazo traiter likambu na ye moko alors bazui nazo tala bazui mwasi ya liboso o avanda ki liboso ba ke liboso na ye mais bien aimé dans le Seigneur, moi si on a zaki na souki ti na makolo. Tala souki moulaï. Avant di na mabele. Tala souki moulaï. Alors moi si on a azo lela. Moi si on a azo lela zana malade moko depuis a bela. Malade na eza incurable. Donc malade na eko bi, ako bikate.
akoyi ko bika te eza maladi oyo ekobiki sa malisusu te ata na munganga donc eza malade spirituel aza na maladi ya kobwakela donc maladi wana esengi ba longola ye yango ko longola na ba cérémonie na ba rituel na ba na ko lobaka ba rituel na ba rituel na ba cérémonie na loba bokoko bokoko te na ba rituel na makam na bango ndenge na bango basalelaka na banzambe na bango babelelaka o baza na pouvoir ya kolongola maladi wana donc mosi aliboso avandi na moni baye babandi ko sala e ba cérémonie babandi ko sala e ba rituel babandi ko loba makambo nga na so kate bazo sala makam nso bazali ko sala nga na so contempler alors tangu ba longoli ye biloko wana nyonso tu liboso ba se mettre d'accord na ye bazaki en commun accord ndenge bible ye bisi biso est-ce que mutu akoki ko mibale bakoki ko tambola soki baza d'un commun accord te il faut ba yokana donc koyokana na bango ba yokani ezali boye ke bango ba ye mo si wana ndimi ba maître spirituel na ba ya ko silisa ye maladi o ya zanango siko soki ba silisa ye maladi o ya zanango na sini ya ko futa bango ko pesa bango offrande na ye ya ko pesa bango o ya zanango comme ya zanango te eloko ya motuya ya ko pesa bango po ba memela nzambe na bango nzaba za na nzambe na bango bango basambela nzambe na biso te ba na nzambe na bango za maboko soki 6 soki 8 soki combien nzambe na bango za maboko ebele asa mutu moko etre moko bozaka na maboko ebele kombo na yeso ki fish nou soki fish de nou soki nani na yebi ata komonte na ninga pe kotanga kombo na ete nzambe na bango za maboko ebele bande ko nanga me bien aimé dans le seigneur so bino boze ebele boyebi kombo nzamba ba indien poso to luki pe to romona ka kombo ngo me e so interesse nga te penza ko tanga kombo na ye donc offrande bango ba kozwa pa ya mwasi wana normalement bango fo ba sale ba rituel ba sambele liye na modelo ya bango ba sali ba rituel ba sali ba cérémonie nyo so ba sala wana si ma ye apesi offrande na ye na maboko na bango ba memeli nzambe na bango wana ezali ya nza eza dédié na nzambe wana na nzambe na bango sikoyo eloko ni bango basali bayokani bongo tangu basali biloko wana nyonso tu ba rituel wana nyonso tu ti balongoli maladi wana oya mabe wana ya za nango soki maladi nini nzamba tange nga koma maladi wana temeza azaki na se atambola kate balongoli maladi wana mais bien aimé dans le Seigneur na misu na nga na zomona ndenge milimu ezo mata na suki maladi nyonso azaki na ngwe mati na suki e mati na suki na ye tango e mati na suki na ye bakangi suki na ye bo basimbi suki na ye na mutu moko batu mususu ba ye babandi kokata suki wana bakati ye suki wana kokata bakati ye suki nyonso maladi nyonso ezaki na nzoto na ye ya mwasi wana ekoti na suki maladi ekoti na suki balongoli suki wana donc balongoli ye maladi wana na suki na ye tango balongoli ye maladi wana ekoti na suki mwasi wana telemi abiki directement nga nazomona ye ndenge abiki directement mwasi wana abiki atelemi donc maladi na ye nyonso eke na suki wana nzamba lobi nango moni tala sikoyo oya mibale me bien aimé dans le Seigneur aza na milimo ya rejet bandeko nanga ba kongole na moni yango na misu nanga aza na donc ye ko kende sika moko te balinga ye ye ko kende sika moko donc sora koti ne sika moko ba ko sepela ne te fo ba renvoyer esprit ya rejet akoki ko simbe loko moko ta koki ko accomplir loko moko ta koki ko tonga loko moko te esimba po nyonso ya simbaka esuka na nzela aza na molimo ya rejet oyo eza spirituel donc na kindoki na bango donc ya za na rejet basambeleli mwasi wana
ba longo liye nyonso ya za yaki na mouna nzoto ne ba suko liye na ba nganga na bango wana ba maître ba guru na bango ba maître spirituel na ba suko liye ba zui nyonso ya za yaki na ngo. Ba memi yango ekoti na suki na ye. Ba longo liyango ba transmettre yango na suki. Ba zui suki na ye ba kati. Ye abiki. Maladi na nyonso. Reje na nyonso ke na suki na ye. Balongo li suki na ye. Yami satu. Ba seliba. Ba accident. Ozaka to simbi loko fwe pasuka. Ato to simbi ver na yo moro nanda. Ko chanja ba ver ata so kombien. Ba accident pamba pamba. Ata na voiture. Ba accident automobile. Ba accident. Donc, ba accident komi la ko o komprena kate. Pourquoi yo ba accident komi la ko modèle wana. Eza li babe. Eza ba sor. Et ça, ba sort. Donc, moutoua na zaka na ba sort. Ba sort na yin nyon souke na souki na yin. Ba célibat. Ba biloko wana nyon souke na souki na yin. Ba stérilité. Mais bien aimé dans le Seigneur. Tala ba si ebele ba longo li bango ba maladi. Biloko wana nyon souba milimo mabe. Milimo nyon sotouya mabe. Biloko nyon souba mabe. Eke na souki na bango. Mais bien aimé dans le Seigneur zaki choke. Ngayi na yeba kike. Ba tuwana nga na yoka ngo. Na landango vraiment profondement. Te mena yoka ki ba pesa ka ba souki na bango. O komu fronti na yoka ngo. Mais comment na yeba ki ango te. Ke na ba maladi. Ezande na ba maladi. Mesh na mesh. Oto tchaka na babitu na biso, ba mama congolaise, femme africaine, femme noire, biloko to bamba na mtu na biso, moko ezali na malédiction nango, moko ezali na ezali na bondoki nango, na molimo nango, na kombo nango. Naibaki teke za jusqu'à ce point là. Mais bien aimé dans le Seigneur, l'herbe si ko kata bango ba suki. Batouana bakataki basuki. Olie ba kende ko pesa yango na nzambe na bango. Ndenge bango balakaki bango. Ke bako pesa na banzambe na bango. Ndenge bango ba pese la ki pesuki wana. Ba ebi ke ba pesi na nzambe na bango. Po a bikisi bango. Popo na bango nzambe na bango mta bikisi bango. Batouana sikoyo. O bakati suki. Ba zui basuki wana. Nga siko na ndoto nzamba zola kisanga mbala moko na komi na zongi neti na mboka nanga. Na zongi neti esika na vanda kame na telemi na balabala. Na bandiko mona, me bien aimé dans le Seigneur basuki. Basuki wana, o nga na mona ki bakata ki na end place nzamba memaki nga. E panzani. E komi kokota na banda. Basuki e panzani e komi kokota na bandako. E me bien aimé dans le Seigneur, nzamba pesinga musala wana. Na ndoto nzamba lobi na ngai, kota na bandako bimisa basuki wana nyoso. Me bien aimé dans le Seigneur, na bandi kokota na bandako, sana zala na kle ya ndako wana, sana zala na fungola, sana tu na na senga permission, sana na tu na akse, na bandi kokota na bandako, na zo lokota basuki. Na zo bimanango, so na koti nandako na lokoti suki na biminango. So na koti nandako na lokoti basuki na biminango. Na zo kota na zo longola basuki na tala basuki. Donc e panzani na mupepe. Mupepe ya suki. Mupepe ya, donc er ya suki. Olye mupepe zalande, mupepe zalaka. Ya normal oto yo kaka mupepe ya nzambe zo beta biso. Me mupepe ya nezaki ya basuki. Un vent ya mabe. Nzamba la ki si biso. Ke suki yone koza la propage li susu makasi. Po ba mize li susu na kati malamu. Po nanini piski zon kompri. Po ba zuba am ebele. Na bato yo ba latisi bango milimo wana. Alo me bien aimé dans le Seigneur. Na comprendre musala nzamba pesinga, na comprendre mission nzamba pesinga, musala batiselinga pona sala, yango nazo sala, na ebike na okena musala wana tina suka na kolonga mission na ngai, na kombo na Yesu, na kolonga o nzamba lobina nga, na kosala o nzamba lobina nga na sala, po ese salami spirituellement, nzamba sa pesinga yango spirituellement. Alors me bien aimé dans le Seigneur, na soye biso boye. Maloba o nzamba pesinga yi na pesa bino bana na yi. Nzambe alobi na biso boye. A pesi biso héritage.
apesi biso héritage ya mboka na biso ya mabele na biso ya mabele ya mokili mobimbo mobimba biso bana na ye biso bato moindo message eza ya ba femme africaine nyonso na kopesa ngo lisu na français ezali héritage nzamba pesi biso nzamba pesi biso bokasi bonzambe toza na bonzambe na biso oh photo salela mais bonzambe na biso force na biso spirituelle spiritualité na biso za étouffé na biloko ou na basuki wana to yebaka eloko to lataka na nzoto te. Osée 4:6 mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Mais nzamba lobi puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejeterai aussi. Nzamba lobi ko bwaka bango ba oyo ba rejeté connaissance ba oyo bazo sala sourd oreille. Po nzamba lobi na biso boye. Azo libérer biso, azo libérer Congo, azo libérer Afrique. Po tokota na biloko wana te. Tokota na biloko étranger te. Tokota na biloko ezo combattre biso te. Mais biloko wana mes bien-aimés dans le Seigneur e bandi na bandaku na biso. E bandi na bandaku na biso. Pourquoi na lobi papa yoka message oyo? Pona famille na yo. Pona libota na yo. Pona bien na bino. Pona mwasi na yo. Yoka message oyo. Liboso na nou Bible ezo ebisa biso na livre 1 Corinthiens 11. Na verset 4 à 15. Mais nazo zwa ka ndambo. 1 Corinthiens 11, 4 à 15. Nazo ndambo. La nature elle-même ne vous enseigne-t-il pas? Ce qui n'a kena makambwa mi ba les am message moussous. Na kena oya banabasi. Nzamba lobi, c'est une gloire pour une femme de porter des cheveux, des longs cheveux. Alors, nous avons besoin de savoir son verset. Oh, ok. Ce qui n'a besoin de tout, c'est une gloire. Ce qui n'a besoin de sa gloire, Yanzambi. Ce qui n'a tout, c'est une gloire. Et sa gloire, on zamba. Parce que son zamba lobi, il connaît le nombre de notre cheveux. Oh, ils en ont mis tout n'a besoin. Zamba yebi nombre à ce qui n'a yondeko. Ayebi nombre à ce qui n'a au moko. Ayebi ko konte nom, ayebi su nombre suki ya tia na mutu na. Donc, soki e katani nzamba ayebi. Donc, soko finiki yango, me bien aimé dans le Seigneur, soki to yebaka yango te, soki eza identité na yo. Soki na yo na mutu eza identité na yo. Nzambe na biso ayebaka yo na suki ya tia na mutu na yo. Il te reconnaît. Nzambe na yo ayebi ko sale la yo, to yo ayebi ko sale la étoile na yo. Tangu suki na yo ezali ko monana. Suki na yo ezali ko attirer étoile na yo esala. Suki na yo ezali ko attirer ba faveur na vi na yo. Suki na yo eza très important puisque suki na yo eza gloire na yo. Tangu nzamba atindaka faveur ya bénédiction na ye sur toi sur biso étoile na yo po esala il faut kuta suki na yo na mutu yango soko loti mutu na ndoto bien aimé dans le Seigneur oloti mutu azokanga o suki na ndoto to mutu azokata o suki na mutu eza bitumba bazo ya kolongola o gloire na yo. Soki oloti bazo kata o suki, to bazo kanga o suki, to bazo simba yo na suki, il faut bonde la pona, il faut comprendre le contexte nini, pourquoi, surtout so bazo kata o suki, so o moni bazo kata o suki, c'est ta gloire, c'est ta force. Et ça le quoi, Samson l'air ma kata ki e suki. Ma kase Samson zaiki na suki na ye. Wone za, eza elembo moko nzamba la ki sa ki, ke suki ko yiko bomba ma kase. Alors spirituellement ceux qui bazo kata yo ceux qui bazo kata gloire na yo bazo kata succès na yo bazo étouffé étoile na yo donc biso mokolia tozo zo ba biloko wana ba malédiction aujourd'hui malade yo siko somba ki suki o eza na maladie ya indienne wana yo zui ya maladie bien aimé dans le Seigneur obando bela na ndako obando luka bandoki aussi lisi famille mobimba obimi na ba voisin okomi na ba collègue ozo lukandoki obanda ko sambela osilisi mbongo nyonso na bakisi me malade silaka te eza suki eza na mutu na yo ndeko na nga mobali mon frère tango zo mona misala na yo zo beba
oke musalo ba longo liyo, ozongi koto osali accident, oke boe maladi, ba malheur ezo landa, ba blocage na vi na yo, ezali ler mususu souki oyo, oyo mwasi na yo alataka. Ezali ba souki oyo mama mwasi na yo abomba na nda. Bien aimé dans le Seigneur, mon frère, faut osunga moi si na ona ko bimisa biloko wana nanda. Ezali même biloko eko kangela bino ba porte ya gloire ya Congo. Nzambe na biso alingi ba suki wana ta yebi ya ngote. Eza biloko eko kangela biso porte ya Congo ya gloire na héritage na biso. Eza ya solo makambo na zo yebisa bino. Eza makambo papa yebisinga. O nzambe a yebisinga na komisela bino. Eza biloko eko pekisa biso to mona gloire ya nzambe. Papa tango lali na mbeto lali na mwasi na yo. Osa omona ba femme de nuit. Yo kan si femme de nuit anaza musika. Femme de nuit anaza souki o mwasi na yo alati. Ba souki yo neza ba ADN ya batu. Eza batu. Na moni bango eza batu. Ba sali ba rituel avant ba longola ba souki wana. Mes frères et sœurs, l'homme souto quand ba souki wana oloba angana lata kananga ba souki wana te. Oya bangwana ya ends wana. Wana ngana lata rango te. Non, ba mélange ka yango pe. Na ba souki nyon soto no mona ba naturel ba vrai cheveux ba qualité premier qualité peut-être été ceux qui deuxième ceux qui troisième eza ba mélange ba tchaka yango partout ba korozo ngo ba mixer ba mélanger yango tant mususu yo kanisho sombi po ba souki musu ko ma naturel ezalaka moi bien ba mélanger na ba vrai wana pur pezalaka kaka yango na yango ezalaka pur mais ba mélange pezalaka siko yo ko détecter ngo ndenge nini mais bien aimé dans le Seigneur na passage nini na Bible nzambe ebisi biso to lataka ba souki na passage nini na Bible to mona ki mutu alati ba souki basi moko bazolata ba souki ya bato to tiki souki na biso nature na biso gloire nzambe tie na likolo na biso ya ba souki na biso to ke kozwa ba souki vie ya mutu mususu, maladi ya mutu mususu, ba malheur, ba malédiction ya mutu, ba maladi na ye, ba rejene, biso to lati na biso na nzoto. Mais bien aimé na nsele, le malheur e kome la, oye ba te. Oye ba nenge ni pes malheur e outi. Ozo luka le msou musika, meze loko yo lataka. Pona ko etoufe gloire na yo, ko lata ba souki yo, tu etouf, tout simplement, o lati no mutu mususu. O lati mutu mususu li ko na yo. O bombi gloire na yo, o etoufe gloire na yo, yo moko, sans oyeba. Si ko to sala kango pona nini me bien aimé dans le Seigneur, pona kitoko bote ya basuki, puisque biso moto ana basuki kitoko. Me bien aimé dans le Seigneur, na ko sala deuxième vidéo, ya vidéo oyo, na ko pesa bino témoignage nanga ya suki, e na ko lakisa bino me bien aimé biloko nini yo nga na pakolaka. Nga nzamba pesa ngai e loko funa pakola na suki. Me wana pesa kinga. E nazana ba soin o nga na salaka ya suki nanga yi ndenge nzambe a chelo boko. Na tosa nzambe na buwaka ba meshe wana premier message kaka pesa kanga. Na mouni nzamba lakse nga ba meshe zo beta motema. Na ndaku nanga ba meshe zo tambola. E zo beta penda motema. Mousou se zui makole zo tambola. Me bien eme na Seigneur na sota na mbetu na kanga ba meshe nyo sotu na buwaka yangu. Na mouna na misu nanga ba meshe zo tambola na ndaku. Mais chez obeta motema woneza témoignage nanga eso tsa penda tout eso beta motema nde nzamba zo laksanga ki omoni ozana ngona ndako eza mutu ozana batu na ndako nzamba bandela deuxième fois te na buaka yango nyoso na kanga yango na buaka yango na poubelle na ya sika ngana zaiki na ba mesho na ya ndenge nyoso ya milayi ya mikuse mususu na chaka ba teinture na tente ya munazaki na ngwa ndenge nyoso bato ba yebi nga ndenge na zalaki liboso na mokili ba yebi je portais toutes ces choses là nga moko na mona na misu na nga na bwaka yango mais tant na tosi nzambe mais bien aimé dans le Seigneur souki na nga ndenge koli ndenge komi kitoko ndenge nzamba komi siango kitoko na komi fier na souki na nga nazo kanga mutu na nga pona ko servir nzambe j'ai des beaux cheveux. Nzamba restaurer suki nanga na kolakisa bino ba mama na kolakisa bino eloko nzamba pesaki ngai waneza pesaki ngai e dengai moko donc mutu na msusu to tosi nzamba za na solution ya kopesa yo mais eza na ba soin pe o na salaka
nasa na bagam ba soin on azo sala nde nazo nourrir suki nanga nde suki nanga zo bota nde komi kitoko et komi na na texture moko ya kitoko. Nous avons des beaux cheveux biso ba femme africaine bis même mi ba papa na biso ba zana suki kitoko. Nga nza na mwana nga mobala zana suki moko, mais c'est incroyable. Soro to simbi on même na misu, mais il a de beaux cheveux. Donc n'est-ce que tout ça en pour na convoiter, c'est pourtant Nzambe alobi na biso na livre à 1 Jean na verset 2 à 15. N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde, car celui qui aime les choses du monde, l'amour du Père n'est point en lui. Soko zo kanga na biloko mokili pona ko sepelisa mokili pona o sepela otiki parole ya Nzambe otiki bonzambe na yo tiki bomoto na yo olandi convoitise c'est ça convoitise biloko mo ya mokili Nzambe na biso lobi bolingo na ye pona ye ezalite ozana bolingo tata mokili na biso te mokili na biso akela biso na ndenge na biso na originalité na biso na modèle na biso na basuki na biso apesa biso gloire apesa biso kitoko na biso ya biso moko meto rejeté yango toke kolanda biloko mususu superficiel po échanger nature na biso to changer ba race to changer bilongi to changer identité na biso. Nzoka biloko toke ko changer nango identité na biso ezo boma biso Nzambe na biso pa boya ngwa lobi kokota na Kongo te Nzambe lobi kokota na Kongo te e kokota na mboka na yete ba oyo bakangami nango baza bato 1 Jean 2 o na oti kotanga donc bolingwa tate za na bango te. Alors Nzambe na biso abi comme ton rejeter connaissance Osée 4 6 yé pa ko rejeter biso toko kangama na basuki wana toko mona gloire ya tata Nzambe te pe ba problème o ekangami na biso mais bien aimé dans le Seigneur so sote to se dépouiller na basuki wana te o ya maladie wana maladie no ko si la te ba problème ba blocage ba pauvreté ba instabilité eko si la te ezali pe du na ba mèche wana ba biloko tozo lata ezali kaka kindoki ya famille te ezati na biloko tozo lata. Pour mon clair, mes bien-aimés dans le Seigneur, fototi kabilo kouana. Ngana ebin de komo ko ba souki oyo, et nga ki rendre aveugle. Azay ka souki a lati ango azo mona souti. Souki a lati ango miswe komo sa le pasi makas. Elle comprenait pas ti aye ko souso la Nzamba sala ki e grâce. Aye ko comprendre ke eza ba souki wana ba indien wana, ba mesh wana, tanga so tiango na moutou. Donc, na ye ko comprendre le lo ke moutou al ba longola ke ba aveuglement. Angaka kufa misu. Angaka kufa misu. Ndi aloba longole ba suki wana. Ba pesi yango na ofrande. Ba teki yango. Ya sombi. Asomba ki nparti aveuglement. Na mbongo na emoko. E ba mbongo yo. To somba ka ba mesh. Wane za ba mbongo ekendaka na blocage. Okoko za na 1 million de mesh. Ba problem no esi la te. Koutu ba problem e baki sa mi 1 million. Nombre ba mesh yo za nango. Po moko moko eza li kambo. Moko moko eza na sor nango. Embongo nwe kei, yonde siko opesi ofrande, osombi yango. Ba mbongo obiso tozo somba ngonde zo kende ofrande. C'est grave, hein? C'est vraiment très grave. Toza basi kitoko, tomi linga. Biloko wana na mboka na biswe kokota te Nzamba bo yango. Tangu Nzamba zo zwa mboka na ye. Azo zwa Kongo, azo pesa na mboka mosali na ye. Azo pesa yango na mibeko na ye. Eza mibeko ya tata mokeli na nyonso a boyi biloko wana. E pi oso kombatre biso a se point. Yo lati suki nzo ko lata maladi. O lata ba chômage. O lata ba probleme bele bele si la kate. Se du o mèche. Soko luki na famio lukio kangi moutoute. Yo moko obimindoki san oyeba. Yo moko zo mi loka, san oye bozo loka na mobali na yo, misala mobali na yo, ba fera mobali na yo, ba commerce na bino, ma yele ya bana na ona klas. Don o vandisi ba tunandaku, milimo nandaku, ba o kombatre bana na yo, ba kozwa bana na yo, libala na yo, mobali, ba ko bebi sa foye na bino mobimba. Eza ba mesh wana, mi bien aimé dans le Seigneur. Totika ba mesh wana, so ki penza ya solo tozana problem ya basuki.
toko résoudre problème wana nzambe na biso azana solution nyos ngai na relaxer bino suki na ngai soki na na ba photo na susu ndenge komaki je vais vous témoigner ko pesa bino témoignage na ngana akisa bino nzambe sali ponanga pona ba pona suki na nga na sina bandi ko pesa ngona bande ko susu pembeni ba solution ya ba suki bango mo ba yebi ba soku misa nzambe nzambe lingi biso biso nde tozana bobungi ba me marabiso na van nyonso pamba pamba. Donc tata nzambe azwa lokumu to soso la message to se dépouiller na biloko na to tanga ba verso mi balé na pesi 1 Corinthiens 11 4 à 15 1 Jean 2 15. Donc nzambe azwa lokumu to ba message ba ya en fait eza ya dépouillement penza yango moko en personne te message ya boto sikoto sa nzambe. Ndenge nzamba ke la biso. Na elili na ye. Elili ya nzamba eza ba suki wana te. Nzamba zo reconnaître biso te. Eza question identité. Perte d'identité. To perte d'identité na biso. Na makambo ebele. Na ba suki. Na ba décoloration ya po. Na makambo ebele. Bele mba mbe bine mena le sento. Za ki toko. Nga na parola elo te. Na parola nange elo kote. Ma futa nyon so. Ya, eza ka ya pharmacie. Ba pro, ba, ba, ba le ya, ya pharmacie. Po eza la bien. Eza la bien testé. Po na nga eza ezwa zwa ba loko ebele ebele te. Donc, soki eza na moka le moko a kitoko, na pakoli na nga. Moutou azo ambelir po na nga se le Seigneur. Eza mokeli na biso. Ambeli saka po na biso na pongi na biso ako restore suki na yo tina linzaka. Nga na pakola ke loko mote na kompon ke bi loko nyo swana eza na bi loko mabebe bisaka biso. Et même à cause de problèmes na bafoyer na biso. Tika tatan zamba zolo kumu soki Yesu Kristo na biso azongite na koya na message mususu so nzamba pesi important pour na biso bana Congo to rater ngote to partager message na lingi bino na bolingo tatan zambe au revoir.